tu fais beau benga kasi bando a benga mutu tika mingi te ba mutango yam allo kaka nzamba sungaka kino oyo ki vont bena oyo eza bena yango te o fait me comprendre sali boy église bazo luko mona te fait maiko il faut zonga fait maiko je connais maman beaucoup de na certifié ngo wapi o tout ça ka savu bana c'est des missions boyebi suite na bango malem kat na kolo azo kamba kaka zo mema azo kende na le Nazareth pona nini kosa mpema mabe ya lolenga bo loko promesse simbi eze loko yo mutute au gardango mais papa bande ko ba retourner za ba question to retourner yo est-ce que tant mosé na nzambo bondela kité tango mwana mwasi wana zoya akoma tiki chasa yo bondela kité nzamba tanso o nyonso to asali ko détruire musa munene nzamba sala ki to benga oni imprudence na yo to benga nzamba talisa ki te to benga nkombo to comme na ko tali bomate akobeta yango mais papa pona lelo juste l'introduction oyoyo je crois que ba te belé na nécessité zo continuer maman n'a pas un an précipité na nécessité ma kamne zakaka mais te maman na za ne loko lobate mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana nzambe ya peuple de Dieu, amoureux et amoureuses de Jésus-Christ, aussi de les Nazaréens. On est ensemble, il n'y a pas de souci, avec la princesse maman Tiffany Mokwa, dans cette émission Table Sainte qui réunit les hommes de Dieu autour de sujets importants. Vous savez, la Bible nous dit, vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Croyez-moi que nous réalisons cette émission à minuit. Donc, pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ et notre Roi. C'est ainsi, je demande à la régie de nous balancer un cantique pour la gloire de notre Seigneur. Comme je disais tantôt, je signale que derrière la caméra, c'est toujours Jiramokwa et Alain Kiakala, mignon bébé. Pour la gloire de Dieu, donnez-nous un cantique. Régie, à vous. Congo longola loboko na litama bangusa mai na miso tika bisenga senga ya kolula bikolo mosusu pesa Félix Antoine Tshisekedi maboko poto tonga mboka na biso Congo na nzela ya union sacrée na losambo tokolonga. Oh toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Ingénieur Edi Kabé à la main de l'Éternel, prions pour ce beau pays et pour le président Félix Saint-Chrétien. Nzambe na Isaac, Nzambe na Jacob, Ozali Nzamba Israël, lelo tokomo yembo Nzamba Congo, RDC Bokananga, lelo tokomo yembo Nzamba Congo. Peuple croyant docile et social. Naye bisayo makambo sali na bokonzi mboka nanga Congo. Selon Luc 1,52. Tu as renversé les puissants de l'air trône, mais tu as élevé un homme au Congo. L'incarnation de l'espoir de tout un peuple. Salomon de notre temps. La sagesse mieux vaut que le bruit des arbres. Peuple congolais, Komanakana, les lots ont imposé, biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo, bakota nakat, pour mon peuple délige, comme mon bêta, libanda.
na kati ya arche de Noé lion azalaka na peti ya kolia ntaba te mpo bolingo ekangaki ye libongo bolingo ya mboka epesaka place na banguna te. Pasteur Ami Daniel, ça c'est la sagesse. Nzambe, Nzambe na Kimbang, le prophète de l'Éternel en Afrique. Nzambe na Bantoma, apôtre Léopold Moto. Nzambe, Nzambe ya Barwa, la prophétesse Liliane Esther Tayo. Le roi de roi. Ah, ça va? Vous bénissez, guys. À l'époque, on a fait le numéro. Donc, le numéro commence à prendre la bien. Il faut qu'on ait Facebook, la zone où on a tiré là, on a roubé. On a mati fait bon bien, guys. Bando a bien bien moto. Tu as mis tes bas, nous t'en voyons. Allô, quand on est dans ma sunga, qui non, oyo qui vont bien oyo, ils ont bien un côté. Oh, faut me comprendre ça, libo, église bazoluko, monate, fait maïko, il faut zonga, fait maïko. Beaucoup de certifiés ont wapi. Autres gens à Kassavu, on a des missions. Kassavu, on a un mais à part ça, beaucoup de gens passent Timothée. Autres de combien kunate. Mais bon, ça promet, tout ça la boue. Le lot de ça, bon, bah, jour mogo et moi 4. Mais dans la journée, landa, na quoi, à l'Osanini, Bossolana, na pas, Bokina Binouras, Bayoki. Pour continuer. Et les filles sous Souana, nous sous Souana, Souka, papa Nassira Yebi, côté artiste, na Vena Bisso. Botswana camarade na ayi na ba caméra mamutu frère Mike papa d'être solo papa solo papa il faut bien na yokai comment frère Gladys ayi pe la jour la pasteur Millet au frère Mike papa menga ni la tamusa mande papa lo na ina makamwana te makamwana te lo yibango te ba yeli na makambo ka Botswana balinga batango na frère Mike komoni biloko to lo bonka boya e bonga pa biloko musuto to lo baboye ma photo to kangi. Pourquoi faut tenir? On fait une voiture déjà. Ah, mais quand tu vas passer Timothée, là, moi, tu fais la réalité. Ou bien tu vas passer un sous-sous, le prophète va les gars. Mais c'est la vérité. Il faut faire oh, c'est triste. Merci, frère Baby. On continue. Puis ça, toujours la pasteur. Papa. Ngana esalinga parce que mona mutema mabe ya congolais na kati ya chasser ezo salité te. Donc bato ba bomi bazo boma musala nzambe et puis ba okende koloba ke les Nazaréens et maintenant ba pasteur te eloko les Nazaréens kufelaka yango wana sima basala nzambe bolongola longola bango tout ça elongwana yo sala yo créer yo zala na yo sala boye Bobo Limbissa, les Nazaréens, mais la fin de toute chose est proche. Bozomo na kabatne surtout bolongola, bakinda, boyebi suite na bango. Malem mekat na kolo zo kambaka kazo mema, kazo kende na les Nazaréens. On a nini kosa mpema mabe ya lolenga bo. Bisika bino bozolinga parfois botinda ye, bokabola na les Nazaréens. Botindai na ebité neti lelo to sa émission na bande émission mini est-ce que écoutinga pe na ebité papa écoutinga wa na prière na za la retraite donc état où na za état ya mutu na ba prière écoutinga na ba prière est-ce que na ebité mbongo nini oyo émission kokoko tisa et pesanga et son batana nga ya prière on a zaenango oyo izu stop et somba mu congolais mususu je ne sais pas papa so ebi ke ba empoisonner nga non papa je sois episode bon mikolo ebele quand est au kuta no tende peto kuta nete donc tu vois on a invité on fait des émissions sur la maladie. Je ne sais pas si on ne mérite pas. Il y a de vérités, je dois vous dire, mais pas aujourd'hui, n'encaisser. Mais mon tonneau sur ça, ça m'a cassé. Mais ça n'a pas évité, papa. Ici, c'est même pas ça. Je ne sais pas. Hein. Non, ce n'est que normal. Le cœur de l'homme, le cœur des hommes. Tous un message, moko. Je pense que dans un message, le Seigneur m'a parlé, mais il m'a dit pendant aux Oloba, na pisom 100
19, verset 116. David a ibisi Nzambe. Seigneur, fais-moi vivre selon ta promesse. Ne me laisse pas vivre selon mon expérience. O batba oluka eza expérience. O ememi maiko eza expérience. O batba zo sala eza expérience. Eza ba calcul ya bato. Mais nous sommes appelés non selon l'expérience. Nous sommes appelés par la promesse de Dieu. Et loko promesse simbi. Et loko yo mutute au gardango. Les alliances moko réservées de la part du Seigneur. Ça c'est l'œuvre de Dieu. Et l'œuvre de Dieu est l'œuvre oyo kuyate. Au moins que Nzambe te muto abengaki. Si que c'est le Seigneur oyo abengaki aponaki andimisaki apakolaki. Et ça na mututa koya kokoisango. Et komama oyo Nzamba pamboli nana kolakela. Oyo Nzamba tomboli nana okitsa. Donc tout ce que bazo sala omoni solandi témoignage à Maiko. Ti Maiko akoma niveau oyo envoûtement maman nezwaye. C'est parce que on a commencé d'abord à diaboliser. Oui, oui, c'est ça. C'est ça. Oui, oui, oui. Alobelo comme quoi alobi tota non atama ba point atana kimambango na ozonga nanga kaka. Babise que non voiture des GCA. Donc Maman Tiffany Pasteur Timothée bayebi na bango babombela d'autres melaye. D'autre part bayebi saye ngande na zabwe bande kona poto batinda ka mbongo batinda ki $15,000 pour na Maiko. Ngana kamata mbongo kandi na piste moyo batindi $15,000 na kamata mbongo na mela $15,000 donc ngana zo régner $15,000 la diaboliser. Ça veut dire que Maman Tiffany, si c'est pour l'argent na lukambongo na sombi basoso na ngana bataba na teki jugement ezalate. Mais si on a bien lukambongo pour na musanza na lukabat bande ko bazola nanga na internet naza pasteur bazwaka difficilement. Tout le monde nous sommes landanga soka ko komatango na pesenzela naza pasteur bazwaka difficilement na téléphone. Ça veut dire que na yambaka so ikola lobi oyamba si ke kola pesinga journée ozo yamba na yambaka mutu no ozwanga na facilité comme bonjour. Mais si vous avez une semaine où il y a un téléphone, tu sais, il y a un musala où ato benga ndeni ozwangate. Non ça musala nga timu ko musala nga isila. So un mois. Même le lot sali émission na butu. Émission to sali le moment Tiffany 18 ans. Lokola mutu soko yibaki ngate ngoba pa Timothée. Okomi ko kosa. Mais naza musala tasuki ndenge koma na musala osala na kata musala nazo sala na yosa musala oyo ndamba lingaki tan lelo to sala ngo librement, un esprit calme, un esprit doux. Oyo wana nazo sala ko pa lingi na sala ndenge ya peselinga yango to za na campagne malgré retard ezali ya ko annoncer yango mais to za ka espoir pour to za Nzambe to vivre selon promesse. O nyon solelo ma Tiffany bimi boye ya liboso pona nga to kumisa munena Nzambe. Amen, amen. Parce que o ko bosana te tango émission bandaka ba téléma na ba internet ba loba c'est mensonge. Plusieurs pasteurs basala ba émission na plusieurs chaînes différentes ya ba YouTube.
pour balobake yango témoignage yango ko katana te aba lukis ko ningo katangwa oui babi mais témoignage yango e katana te mais na pesa ki réponse na lobaki muto azoloba aza muto aza na domaine spiritualité te biso nzamba kolisi biso na kati ya domaine spiritualité na yebi ndambu na mesure de grâce nzamba pesinga ça dit que ce qui muto akei ko bika 3 mois 4 mois 5 mois na bonza na ténèbres azana ba histoire ko betelo pendant une année 2 à 3 ans beta ngo kakisila ate mais combien de plus fort mai kwa umeli soki pendant 9 ans na kati ya monde ya spiritualité ya ténèbres abeta li solo ya 2 jours ya 3 jours pesili iya na babiloko mosusu mai kwa komai ko loba mbangu po pression internet elekaki na vandisaki na bino arrêter ozo sauter mingi ozo kende ozo sauter omoni bakolo baloba na côté na biso kuna na Équateur hein baloba boye babi likaku bapekise babi kitata na banzete ya mike ya se likaku ka azo sauter banzete likolo suka asimbaka etapa kopola akwe alongwa likolo eloko esimbeza ta koya kufa sote monana te les mêmes ne sais pas qu'on habite là ozo sauter vandana no motema no kimia kolanda obato bazolo bate yozo ki mamba na mutu te banda ko bimisa omoni même merveille elo nazolo bon merveille a témoigné merveille il y a des choses que terribles que jamais merveille a témoigné merveille pe kaka koteki na vango ake kaka likolo nazota leka boy dernière émission oyo basala kana mwana oyo libote pekisaka témoignage na ye alika na délivrance sur les monts de sirène et nazonga na ebisenga bi yoka na ezaki question tunaki na plateau bolobi merveille yo na ye nana leki na niveau merveille yo na maiko nana leki na niveau merveille mais to yoka ya maiko ya merveille to kini na malonga nous sozani ba pression ezobungisa makanisi maiko tangwa leki ba émission salami o ngana landi na YouTube muto abenginga na Paris ebisinga ki papa landa émission tel ezoleka siko pona yo pona maiko na landi émission na bengame ba chaîne mosusu na ebisa bango bon nazoya ko sala ba droit de réponse eboyama. Et après yango combien de missions et salamaki et bilobi gardez silence et l'Éternel combattra pour vous. Maiko kaka moko tango atanga ki ba kombo oyo na liste bimaki awa toyoki bison toyoki la ba kombo atozo monawa kaka ningo senga kaye pesa biki Maiko azokoma nana ndimaki ba kombo wana mutute batunyoso baboyaki na bango. Et il y a déjà bengi papa naye mama retourne ngai ndenge nini ngakuna nazalaki na ngati ya covid kutalobaki ngava amen abaki épidémie ekobima ekofrapper ekobuma plusieurs personnes tout mona kiango tangu pe bakombo ya bandeko wana ezobima bato bazobenga papa naye naye yete ya yepe na yete bon Maiko azongaki abandi ko pesa sikoyo ba signe ozo représenter que bato wana bazaki na bango ngala bi bon ya zangolo autine bade avani na bangando amoni makambangando bazo sala tozwa nazongilaka disese ya tato ya imbaka na mokili likambo ya ngolo na ngando ne bale ayeko pesa sango kingwando za maladi toyoka kati tangu Maiko alobaki yango awa mama Tiffany batu baboyi mais ngala bondeleki nzambe na bisenga bi maintenant ce n'est pas toi yo monaki mais il y a des signes que le Seigneur va montrer que batu wana ba rotanda bango awa na internet. Mais papa bande ko ba retourner za ba question to retourna yo est-ce que tant mosé na nzambe bondela kité tango mwana mwasi wana zoya akoma tiki chasa yo bondela kité nzamba tanso onyoso to asali ko détruire musa munene nzamba sala ki to benga oni imprudence na yo to benga nzamba talisa ki te to benga kombo bon
Merci maman Tiffany. Toka soucia koyamba mtauchi Londres. Te motu neza mala motu neza kitoko vraiment isika na claircir moi muke na ibisa pe bandeko ngaza pasteur na musanza mabenginga na yamba bandoki na maba magicien na maba nganga na mba mutu nyonso ezala joueur aki osala kisi na ye emoni ke simbite atali pena bi ate na suki na kimeli pa nzambe ngana oyambaye et soki na yambi na bomba po mai ko pesimbaki te na yambi merveille pesimbite na yambi ba kaka baka nani baron na yamba bango ndako na bango zaka ndako na ngai. Mes enfants sont protégés de la main de l'Éternel. Au moni tangu bat ba monaka na ko yebisa bandeko ba sana nzambe ya basito mibali. Vous savez pourquoi soki nzamba bengi yo il faut ba kene ba consacrer yo. Ba loba maloba likolo na ba saka likolo na yo. Ba kotiso na ba loi ya principe ya bonzambe eza pona makambo yo. Pourtant ba biloko ebanda koya moye esimba yo ezate. Okoyoka maiko alobi montage nini esalamaki po ba monter mwana na ngami baleku moto tutaye na kota hôpital mwana vimba asala AVC avana na vélo ya chaise roulante. Mais comment nzambe akangoli micro ndenge nini nzambe akangoli na chaise roulante, ndenge nini nzamba akangoli na hôpital, scanner bakoti ba meloko nyos, donc ça veut dire que moi na déformé totalement. Mais nasali ça veut dire que ozo sala délivrance kotoyo na ndaku na église koto na ndaku ebebi okesa na ndaku mesuka nzamba suki na olongsa yo. Ezali ba preuve ya ministère. Ezali ba réalité ya délivrance. Et la kabiso et comme la kabiso ata oboyi. Exemple musu mama Tiffany okosenga nzambe nzamba talisyote. Elingo bateke nzamba boyi kolobela yo. Mais peut-être nzamba liko pesa o réalité moko. Na ko pesa exemple biblique. Tangu Moïse azomema bana Israël po bakati sa mer rouge. Est-ce que Moïse ayebaki ke bakosuka bakozanga moya ko katsango peuple ko tombokela ye ayebaki te. Mais nzamba biseka ka direction bokende yango. Maintenant ba komi na mer rouge mai etelemi et Égyptien babandi kolanda bango po baboma bango. C'est pour cela peuple ya Israël et ebisa Moïse. Est-ce que nzamba ngo azomema biso awa? Si réellement ezaki nzambe zayo Moïse te. Est-ce que nzambe ni nazangi koyeba géographie? Pour na géographie nzamba yebi bien que awa mai ezali. Mais ndenge ni na ekote misa biso na mai et puis enemi atemi poto kufa na bana na biso. Ba muso babi avanga na kufa yo Moïse. Mais nzambe azeli na moment opportun pour aibisa Moïse abeta nzete mai fungwa meka bakata na makolo. Nzamba ibaki ke na ntangu nini ya kosalika mbwana. Ça veut dire il y a des choses que nzamba ko cacher ako révéler kaka na ntangu likambo koya. Mama wana ona zoloba azana bakaya bana lokola ba merveille lokola ba baby azana bango. Bakaza ki na bango abana opesanga depuis na Londres que papa nazala bakaboy nazoluka délivrance et na ko préparer pe pour na délivrance na ya donc ezali kambo e bande ko bongisama. Mais e ko arriver nini tango aye asinginga abi papa na oza musika na yote pona ile sambo na oza musika na te siko natali abi aokene ba nini te ba hotel te aboyi ne ba hotel na bi bon lokola yi délivrance Nathalie bon ça va ya ko vana ndako abi mama bo préparer chambre mo pona yi mama abi mais ya ina bakaya délivrance na préparer chambre mo pona yi mama bayambiye malamu vraiment na kanza so zolandanga ayibi ndenge nini avandi donc aza mwana ndena ba baby ba merveille omona ba onde bazana ndako. C'est-à-dire que c'est la maison de l'amour. Lorsque nzamba bengio faut dans bolingo batuana pour atayo munganga zo salisa batso za corps médical olingi malade wana te ndeno toboleki sa malam pabika il faut linga enane. Donc papa ozo ko regretter tendingo yamba mama. Non regretter l'autre hein. Mais bobenga atire lo. Bon connexion katanaka ka les jours oye abimaka na bibi. Tanga kei kaka nakutana na kulwa ngaza ni hospital. Nena kaya mwana oya azaki na oya asaki AVC nani Emma na hôpital na uti hôpital na ye na monie na couloir ya chambre
yazo bimana valise nga nazo kota na izo mwa babilamba po mama kuna na hôpital azaki moko na mwana na yozo bilamba na abi mama Sylvie c'est quoi abi papa déjà ngonga na ngisi ekokaki na biso ki ba mikolezo ya na ngonga na ngisi ekoka abi ekoki mais c'est que OK avant yango il faut rappeler ngai me rappeler ngate abi non eza na ngo problème te pour moi ozamba makama mwana abi OK ça va. Mais ba traître musu bazota na kati église na yo moko wa papa. Maman Tiffany ba traître baza partout. Dans l'œuvre de Dieu. Aujourd'hui ba précaution nini après koyo kamarambo frère bébé alobi. Ba précaution nini aujourd'hui ton leader, ton pasteur vis-à-vis ya bato nyonso to ba trahir. Bon nga nalobaka lisese moko boye naloba boye kosela nga likambo. Non, pardon. Wanga nanga mais koteka nga te nalobaka ngo chaque fois na bisa bana nzambe wanga nanga mais koteka nga te soki wanga ninga eza oza lokola Pierre awanga na Jésus mais fongola etika maboko na ye mais tango ekoma na oteka Jésus Pierre ozala te Pierre albete ngai nabenga ma oteka te mais soki oteki Jésus okoma Judas ba opandre yo na musala nzambe nyonso tosalaka il y a un salaire ko la futaka ezanga te que ça soit dans les biens que ça soit dans les mal ko la futaka et là on a zui lokola leçon ezali ke na komi nangele obalobaka na lingala na komi nangele na ebisaki maiko na ebisaki merveille kutu merveille na bendie matoi na bi omoni maiko mwana mobali akei na lobaki na tiki nga na nebaki tan nzambe na tiki tan abondeli kolabi non tika ya kenenan soko weli mbangu ozwa mutu to ozwa makambo tika ya kende na enseigner et tant azol bana monaki yogen na bana ko sala délivrance moko et esprit ya yogen e ko bima parmi les esprits na kora mutu wana et yogen na bisinga abike to yibisaki yo bien que musala o sali tozonga au monde tozongi mais au récit biso pour cette fois to sengi yo on mai konenga trahir yo ngabite binonde bokotisi trahison pour bozalaki na besoin na yeme boyi bakaza ya binote asengi ngai abi bon pesanga nzela lokola ya trahir yo ngana ke de détruire siko bien po tozo sali nyonso melo mozo tikala ezali accord na yo epesama na kansama kamuna oloba bande ko bazana église bazalaki tant délivrance anezo salama bambayo kandenge esprit ezo ba kata nzota mutu na ebisi esprit ya yo gen na ebisi ngabi na lina boya molimo na nzambe lobite soko boyi mai kwa ozonga nokite ngonga ne sekoki nazui makambo kola ebisaki na Job tango diable eko senga permission kola ebisinga sala lokola na salaki na Job na bise kende simba e sala nyonso lingi et contribuer na délivrance na ye pe na retour na ye na témoignage ne wala nga lobi na sa mutema na nga mais na piéger esprit na lo na pesa ki kaliki na ngati na biseka bon na pesio nzela kende sala nyonso no lingi mais lo ka na pesio te eza amna ye osimbango te wana etre likambu ya nga na nzambe likolo na pesio nzela wana te kende nao asepeli agangi ko koina mabere buru abaluki akei abi merci okay. Et après globi ale kuna ya zuliboma to comme na kotel bomate arobeta yango mais papa pour na lelo juste l'introduction oyoyo je crois que ba te belé na nécessité zo continuer maman n'a pas un précipité na nécessité makamne zakaka mais te maman na za neloko lobate bokanye munoko bon non seulement kokanga munoko vraiment na yamaki lokola chrétien na tous les respects oyo bapesaka mwana na nzambe non tolobeli ba Sylvie te tolobelaka bon yeza aza
ba Sylvie bazebele ba Timothée bazebele ba Tiffany bazebele ba moko bazebele na mona kango mais il y a ba différence donc ezali boye ma Tiffany yé problème za boye lokola mwana nzambe o ngala yambaki omoni tango to yambaka batu na kati ya bonzambe lokola pasteur nso azolandanga to michaka na danger biso moko mais eloko ya siraka biso eza alliance onza mabengeli biso na kata ministère ou ya pisio oza na confiance totalement en nzambe donc mabeko ko yate mais ndeko ayaki mais na kati na ye ayelaki omoni tango mai ko azoloba que tozaki na retraite à 40 jours ngala monaki ke na mi mpaya na bi bon il faut na préparer parce que ilo nous va préparer ngo na préparer 40 jours pour atele ka emote na baka ebele na bina dikisa baka o nyuso pendant 40 jours na bimate na la ka na église pour na sisa baka wana ne na créé ki 40 jours wana pour ye aleka na délivrance na ba service bana na ye o yatika ki na atikali kozwa te pourquoi non pas il a qui mission bon lokola bazaki na mama pasteur bayaka prier bon mibale bakenda bon balé nga naza makamu nanga ona osana nzambe sikoyo mama pasteur abisebo abi papa lokola koti boy profiter omuninga koti ka boy yo profiter ninga koti so abimi yebake oti ozo isute apesi temps oyo ninga koti wana osala misala bino nyonso esili yo profiter mais tant nga na koti boy nga na mikotela ka vano na kotaka na bien avant donc avant 40 jours na ki préparons déjà l'église na tika bona ndanga na kanda gote sikoyo na kata 40 jours même moi oba tutaki na moto wana baneko ya prière to ba moninga na koti lokwa bana na nga ba mesa na prière abi non toki wa accompagner papa na prière donc so les peine nzela prière te o ngeza iloko mususu donc tant bazoya na ko la nanga na prière vers ba 19h ba ina bonga avant pour balala to zela minuit pour to banda prière ale moto ekozwa na nzela sikoyo tant na koti ya baneko ya prière te a créé problème makolo oyo mai kwa lobi ki akende ko traiter donc a créé problème te na yo kama makolo pasi boy tout ça sikoyo mama ibisi ayaki akusole na mama pasteur abi nazomona mama Sylvie aina makamususu mama pasteur ayisenga abi namoni mama Sylvie aina makam oh non limsanga so kombo bimie bon ba Sylvie bazebele OK abi namoni mama Sylvie aina makamususu parce que tant to bonde anandako ya bonde lati au moins boni prière ya koti bon l'heure ya prière ya zate bon to une église to kota na kata prière azo c'est compliqué siko biso nous so to une église au moins mai kwa biki akene nandaka kuti ata mwana te c'est ça ma principe donc so to bimi to kanyindako mais yesu a créé problème que non makolo et vimbi siko ngana ebisenga bi comme si il y a quelque chose qui ne marche pas nandako nanga mutu ayaka pa bika nandako nanga bato bayaka po babela te et ce que beli ça dit que il faut contrôler bien quelles sont les portes yazo utiliser alors le quoi nganaza yebisa lobby il faut za na prière nde nazo babwe lobby siko mwana moto tutie so na se concentrer na délivrance ya nani ya mwana nanga Emma donc c'est profiter na se concentrer na délivrance à Emma ndesko ya profitaki pour ya zonga nae donc opération les kaki ndengwana qui bien opération mo calculer donc ngana tika la mwana kufi allez ye azongi nae mission accomplie akamati pe baby akei donc pour que dit que maman Tiffany il y a un problème sérieux na matière ya internet je pense que Maiko a passé na moko a moni déjà et preuve que baba neko luka ba influencer mbongo te ngai ma Tiffany monde na zaboy so imuta adia swana Maiko asungai na lexake téléphone direct moni otuni question moko ba pela ngosolela wapi na ba tete so imuta adia swana ye nabi téléphone yangwana so ke loko yo mosanini yo kilango kuna so ki oyo mutasunginga yazalaki te na yaka na PC téléphone remercier mutu intel asungaki yo joie téléphone remercier et je passe comme ça na transparence donc pour mutu ayebake
te message kolo azana ba yaya azana ba mama azana ba ndeko o pe ba yaminga dans le Seigneur parce que so muta kabelo $1 nae 100 francs nae alotio abimagiti na malili tout na moyi ayak atiango atindelio ça veut il faut ko yeba ko remercier seulement ko zonga sata merci wana. Okay. Donc na bane ko sala yango ayebi ke non papa apesa nga téléphone dans un problème te parce que eloko kuta ki grave $15,000 na voiture donc biso to yokani to bi ah te voiture oyo mai kwa kozwa ngote vraiment nga na kombo na Yesu nde na zaboye na koloba bien na kombo na Yesu nanu mutu atindela nga voiture te na humel mingi na musala nzambe na zwa de grâce na bondela pona bato mbala misatu bakabelinga mutuka na Kishasa na poto na boyi na zoate voiture na ngomo na banota manango ezali na bondela pona motu oyo asala akufa boye kula sekusiye e ba mutu wana akabelinga mama na ye akabelinga mutuka voiture na banota mwanangwana Nissan na bondela pe pona mutu a AVC donc mutu asala AVC boye mpanza malongoli yango donc ça dit mutu wana aisomilanga mutuka donc mituka nango kutaka wana na kabaka bango pe ezaka sute donc kolo muta pesa kanga na kabila mpe basana nzambe na minzo nazala nga makolo nazala mutuka te donc jamais na poto nga muta pesa nga mutuka zate so moninga mutuka nazota mwana ngo eza ya sika ya muta poto seki batindeli ngai papa na moni kuna bandeko basalinga boye tekela ngango peut-être na tekeli yango na minute pa ekei donc ça veut nga bakabila nga na mutuka te donc mama Tiffany ezakaka bat oyo toza ko sa musala po bapambwa bango wana ndi bazoleka voilà ba diviser pour mieux papa pona lelo toko kitamukia to continuer mikolezo mais to bitana lisolo na quelques secondes il y a mois d'août. Oui, mois d'août eza mois ya gloire à Nzambe. Thème na biso ezali tata kumisa mwana na yo akumisa yo awana se. Ezali message ya Lazare tango aza na tombe et Yesu ayaki otema liboso ya kunda Lazare na liboso ya kunda babike Yesu atomoli miso likolo abitata kumisa mwana na yo awana se mwana akumisa yo kuna likolo. Donc on parler sur la puissance de Dieu. On va montrer le peuple de Dieu la puissance de Dieu, ça veut dire en matière à délivrance, en matière à guérison, en matière à miracle. Oui, que maman Tiffany Makionezali. Mais devant caméra en direct, qu'est-ce que tu vas faire? Ça veut dire que les gens vont vivre la gloire de Dieu. Il y a la gloire instantanée de Dieu. Amen. Nzamba tambula na kembonaye. Eza biloko moko eza authentique. Nzamba osala. J'assure na mutu nyonso a Olanda biso aza ndako aobika. Na oloba makambo na ebi. Et salama eleka na ba témoignage, na ba commentaire, ba commenter et il y a des miracles même na ba Europe to langote. To langote ezali na gosenga soki na loba kande konanga mutu e moko to za bato. Moni nzambe kam ta bungsa makanzi te biso makambo eleki so ezo ebele ba perte à mémoire comme akosala. Donc il y a des miracles na Paris eza ya kosala na te. Mais nazo koloba oyo ekosala na campagne. Nazo ba oyo ekosala na campagne na koki kopesa verset biblique Esaïe 42 et verset 6 kola lobi soko kitina moi c'est alobi na ba nef alobi nazolo ba makamu oyo nanu salamité mais na lobi déjà po ezoya pe kosalama. Voilà. Nani koloba ke na campagne oyo tozokene nango Nzambe ali ko démontrer gloire na ye. Na osire moi na Nzambe nyonso tu es là. Sur le moment esika kolona na musa Nzambe ezangonga kolona lona na Nzambe. Soki ezana batu ba soutenaka ba joueur c'est bon parce que tolinga ke sport. Soki ezana batu ba soutena ba musicien mokili oui et ça la toyoka pe ba conseil mosusu malamu.
mais il est qui malamu au soutenir na œuvre de Dieu. Okay. Donc kumisa mwana na yo akumisa yo awanase et kosalama le 26 août. Le 26 août et le 26 août, le 27 et le 28 sous ça 3 jours dimanche. Bon, Maman Tiffany, je pense que Moussa Eza Mounene, donc Ezali et si quand nous avons koufi et Moutounio se fait ya kozwande yayi et nazo kwa sire Moutumoko soki nzamba sungyo et soki tanga mi déplacer aux libre tu okozala wana ezala et kozala na stade ya municipal ya Masina. Déjà l'état a pesi biso document ndenge likole pesi biso nzela l'état gouverneur a signé de Mukanda et commune pesi déjà manzaka nango donc tozana ba bon uniforme côté à l'état et l'autre tira nango ezali ka soutien côté instrument podium média pour eleka podium média et sunga ba fiche ba bloko etikali yangwana. Alors moi nzambe nyonso oyo ani ko tia $1 na ye ani ko tia le boko na ye na kati ya musala oyo zambe ali ko sala. Mama Tiffany tovani moi tango ebele campagne le kayité toza na confinement et depuis confinement ba campagne na ne télémité. Alors toni nga to télémisa gloire nzambe auto zali to kende eza première campagne église. Donc première campagne na lancé défi wana avec Jésus kola ozana biso. Amen, amen. Mama Tiffany ozala. Jamais nazanga. Amen. Ozala pela mutaliboso. Jamais nazanga. Amen, amen. Et là tu déjà et loko wana za likabonayo. Ezali kabonayo donc biso to beta na mwana to beta lisolo si ma caméra si ma tozonga les sous. Merci maman. Voilà numéro de téléphone na bayo nesa bangi basunga. Numéro de téléphone ezali 089 99 27 616 089 99 27 616. Tia loboko na yo na kati ya Musana Nkolo, tia loboko na kati ya panier ya Jésus et kolo akozanga te komona yo pona campagne oyo. Amen. Amen. Merci frère Baby. Donc comme il a souka, papa c'est déjà clôturé ici, hein. Le papa est déjà clôturé ici dans quelques secondes. Il va venir au Koloba. Liloba mingi na Koloba na bana Nzambe ete soza malab. Donc biso ba oyo tozana kati elanga ya Nzambe, il faut tozala éveiller. Surtout na esprit no soza combattre biso. Je pense bien que na lobina penda makasité mais na Koloba. Nguya Nzambe peut-être sous makasi na otema loba. Mais bandeko o mono sunga campagne évoluer bien et les kakitoko mais kakota le boko na yo na kati na panier peut soutenir œuvre de l'Éternel. Nzambe wana akozanga te ko bakse susu ebele kati na musala na yo. Fabe bozongi na mutema mobimba. Nazongi na mutema mobimba Mama Tiffany. OK mazite. Na ndimpete. Au moni ton papa le belo comme alobi, il a fallu d'abord temps et salanine et salima. Tu vois que temps oya kokoka. Nde papa yaki kozwanga donc yalobi kina to komba pasteur yako zonga ndenge nini ayaki na air nini fou non obéité. Merci beaucoup to comme na suka Musungi Nzambe pour sport oya vanisa indusa yeyo PHB cargo Musungi oyo ayako facilité pour na ba conteneur na bino Osa mobimba exportation ya Dubaï, Kinshasa, Angola, pe Tanzanie. Yo mutu, ozali commerçante, femme d'affaires. Osoma mitu kanoyo e kangama na Dubaï, oluka moyo comme Kinshasa. Lala no ponga bébé, pour PHB cargo. Abet ka yango dada, asa exportation, pa conteneur Dubaï, Kinshasa, Angola, pe Tanzanie. Ose kino na mnoko ya mboka basuka kawana te bazali kopesa visa ya Dubai na 24 ya pamba okei pena mboka pe olie na yo mbala billet ya Dubai ezoteka sans problème na PHB cargo
bazali ko faciliter bino. Il faut comme na Dubaï. Logement na yo ezali assuré. Bokozwa PHP Cargo Mousikete Awa na avenue de la Paix numéro 12 de l'immeuble des ambassadeurs. Référence na galerie présidentielle Oza Mobimba en face à boîte de nuit Champagne Bar. Soki on bien la promotion Oyo Bobenga PHP Cargo pour la Ana Kinshasa na 081 85 000 72. Pelle Soussou 097 89 99 676. Et bon Angola plus 244 92 48 016 82. Et bon Dubaï plus 97 15 47 70 86 24. Ah, PHP Cargo. Ma voisin, bon mais la paiement. Vous soyez dit, hein. Congo longola loboko na litama bangusa mai na miso tika bisenga senga ya kolula bikolo mosusu pesa Félix Antoine Tshisekedi maboko poto tonga mboka na biso Congo na nzela ya union sacrée na losambo tokolonga. Oh toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Ingénieur Edi Kabé à la main de l'Éternel, prions pour ce beau pays et pour le président Félix Saint-Chrétien. Nzambe na Isaac, Nzambe na Jacob, Ozali Nzamba Israël, lelo tokomo yembo Nzamba Congo, RDC Bokananga, lelo tokomo yembo Nzamba Congo. Peuple croyant docile et social. Naye bisayo makambo sali na bokonzi mboka nanga Congo. Selon Luc 1,52. Tu as renversé les puissants de leur trône, mais tu as élevé un homme au Congo. L'incarnation de l'espoir de tout un peuple, Salomon de notre temps. La sagesse mieux vaut que le bruit des arbres. Peuple congolais, Kumanakana, les lots ont imposé, biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo, bakota nakat, pour mon peuple délige, comme mon bêta, libanda. Nakati ya arche de Noé, lion azalaka na peti ya kolia ntabati. Po bolingo ekangaki ye libongo, bolingo ya mboka epesaka place na banguna te. Pasteur Ami Daniel, ça c'est la sagesse. Nzambe na Kimbang, le prophète de l'Éternel en Afrique. Nzambe na Bantoma, apôtre Léopold Moto. Nzambe ya Barwa, la prophétesse Liliane Esther Tayo, le roi de roi. Yondo zalaki na David, Yondo zalaki na Salomo.
lelo tokomo mono kachafati lelo tokomo mono kachafati mboka soki ekambami na bana mboka ya solo oyo balingi mboka ekole ekomaka terre promise. Pasteur Koutino, Mamébi Koutino, Accent Mongo Baba. Bolingo na yo na mboka ya Congo lelo oabuze biso masuwa ya Noa bato balingi Congo bakota na kati pour mon pepa délige comme bêta. L'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Mwambi Wanzambi, Alpha Lukau, Lomba Bwadji Tungaje. Maman Denise Nyakero Tshisekedi, Consessi pour papa. Acte 24, verset 3, Kodambo Kanangai. Yango nazo bondela yo batela mokonza mboka nanga Félix Tshisekedi Tshilombo. Mwambi Jean Oscar Kiziamina Kibila. Kupeka tuyabe na Egypto bajika bayi baswani Kongo Afrika mukanana to. Mwambi Wanzambi Marie-José Afoka. Lelo Kongo ezwi mokonzi oyalingi yo Nzambe balingi mboka nanga. Yesu Masia tokozongisela yo nini mpona bolingo na yo na mboka ya Kongo opesi biso ya malonga. Basali na yo bapakoli ye mafuta tengo pakolaki bakonzi mafuta tengo pakoli pe mokonza mboka na ngai. 32 plus 18 epesi 50 nano asali 50 atandeli Yesu na Kongo Kongo ekobonga kaka. Mwambi Roland Dalo mwelamani Mwambi William Timba Kapanda mwelamani Jacques Kangudia Kongo eza Mwambi Wanzambi mwelamani Este ya Kongo eza eteni moko ya nzoto ya Kongo. Basi na bino eza pasi ya Kongo moko. Ekimela na biso nyonso na Kongo eza kaka Yesu. Mwambi Jedeo Lumana Mwambi Marcelo Tunasi mwelamani Mwambi François Moutombo voici l'homme mwenamani. Mpona bokonzi Kongo Afrika Union Afrika yaka to célébrer. Okoki kozala na tendance na yo kasi oyo eza likambo ya mabele célébrer. Mwambi Godempo Mwambi Tambuluko tu as un Mwambi Jean Mosco Kindomba Israël Lamani le pasteur Freddy Odiembo. Voici comment l'Éternel a tendu sa main dans mon pays en nous donnant ses bons présidents Félix Tshisekedi. Le Congo doit changer parce que vous avez un beau pays. Et je vous fais le serment que d'ici la fin de mon mandat, vous allez voir un Congo nouveau.